Alobi miziki na biso lelo tomemango na bacouloir moko boye ya bitumba, na place moko bitumba eza te, balingi mpe bovérité te. Tovandi moke po Ferre aye plein, parce que Kofi asala succès, mais succès na ye ezocontinue par rapport ya baœuvre na ye. Mais totali na moment moko boye, Héritier Wata aye mpe plein. Tovandi moke po Ferre aye plein. Tovandi mpe boye, Fally aye plein. Yango nayebisi bino, nga aza wendo na Congo, parce que génération na promotion ezala eloko moko. Mais heure moko boye, place wendo awuti, donc na Suzuki, ça n'a rien à voir. Place papa Josar Nyokalonga awuti, ça n'a rien à voir avec Suzuki Kafakata. Ndimola e mama naredi alangwa makambo sango na mema, nayebi te bakoyemba tina 100. Mais Suzuki, ça fait longtemps, tous les vendredis depuis 2017, je joue chez Jonga de Bill Gates, aza kuna Kini awa. Eza nganda. Nalobi eya nganda te, eza salle ya monene, batekaka oyo motu so ana ko besoin. Stila Jamaïka, naleli yo lokola na bofania, nayebaki te pimboko elanga bolingo mamanga nawe. Boya boyoka nde banzembo neti bino obenga papa na Roissy. Nga titre ya nzembo na nga wana ngono aveugle du jour. Moment aosala succès, il y aura un moment succès mpe aussi, parce que nous avons un grand qui était au Congo, je cite pas le nom parce que ekoma kotanga bato. Mutu wana na oyebaki lelo ntango mosusu biye mpe aokita nana ayebaki ya nde akokita wana. Natangi oyo akiti wana, otanga komone te neti oyo anzi abeti. Oyo akiti wana, nana andimaki ya kobeta, akokita na Londres mpe asali ofelo. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Ça pas l'air à laquelle oyo bakolonga élément na biso na mokolo ya lelo. Toyebeli bino lisusu moko ya bakolo oyo bakenda sango mingimingi, oyo bazali bongo akolo ya latino. Et alors c'est mpona kobanda émission so ya mokolo ya lelo, nakopesa mbote mingi na sango moko na face ya gari lombe ya sime José Amisi, patron papa Popo Lomeunga 007 Baka de Roy Vando, mon ami. Chers abonnés, pour commencer, alors là, on revient toujours sur ce qui était passé la fois dernière. Toyokaki bongo tozalaki na baye oyo tozalaki na bango na hippodrome, efalaki barepetike babeta e baye mingi bazalaki kuna. Tokotanga bakomi lokola Basuzuki Luzubu, Babinda Bas ainsi que les autres, oyo bakataki bongo kobeta na elongo na grand Mopao. Et alors ING Arena, ils n'étaient pas parmi, on ne sait pas pourquoi. Aujourd'hui, je reçois pour vous Suzuki Luzubu. Si je suis dans même langage ya cameraman na ngai, apanzela nga, naza invité na ngai du jour. Salut Sissa. Bonsoir et bonjour à ceux qui nous suivent à ce moment. Merci, Madame Betty Momba. Ok. Sissa, boni? Ça va très bien. Namoni oso ozwa Kinshasa, toyebi te okendaki, toyebi kozonga biso motu motu, toyebi te basango nini. Nga sango nayeli na émission na yo, naye na sango ya Livi Nikoni. Eza basango ya balobaka ayembaka te, asala so banzembo te, musicien ya kala. Donc moi, je m'en fous na balangage oyo Congo bafanatique bakóma nango, mais moi, je continue toujours à faire ma musique. Ça fait pas aujourd'hui naosala mosala na ngai. So na compte pena, c'est plus de 35 ans que je fais cet art. Oui, comment je vis, bavivaka na succès te. Les gens qui vivent avec succès, donc peut-être bakokóma neti wendo te. Bato oyo basala, balukaka succès, peut-être bazwa mbongo na succès te. C'est pas l'argent, c'est pas succès qui donne tout. C'est d'abord, il faut être artiste musicien, il faut être sentinelle, il faut être femme de ménage, il faut être aussi policier, il faut être militaire. Tout ça, ça fait que osala mosala ngo. Ntango nanga na mosusu, policier nini asalaka succès na Congo? C'est ça, makambo ozokota nini makambo succès oyo ezosala yo mpasi te. Baleki nyonso oyo baya nsima na bino nde baza kopromouvoir musique na bango lelo. Oyo epesa yo neti culpabilité to Par exemple, tokoba neti ntima ya koloba bongo, parce que mingi bajugaka bino bongo baoyo ya kala. Là, c'est, je crois, les gens là qui disent toujours bafanatiques ya Congo. Bafanatiques ya Congo bamela biso bagenre. Yebisanga, quand Kofi a commencé la musique, il n'avait pas de succès. Il a fait des coucous, il a fait plein des albums, plein de chansons, beaucoup même. Et quand Kofi a fait Quartier Latin, c'est là où il a fait ses succès. Eh, yango nalobi, moto aosala succès na ye, le moment aosala succès, il y aura un moment succès mpe aussi, parce que nous avons un grand qui était au Congo, je cite pas le nom parce que ekoma kotanga bato. Motu wana ntango ayebaki lelo, ntango mosusu bi epa okita, nani ayebaki ya nde akokita wana? Neti nani wana oyo lelo? Natangi oyo akiti wana, otanga komone te. Non, non. Neti oyo anzi abeti, oyo akiti wana, nani andimaki ya kobeta akokita na Londres mpe asali efwelo? Moto akondima te. Mais bavieux na biso, Reddy Amisi, ti lelo aa na concert mo abetaki na bateau mouche, il y avait pas des invités, il y avait des gens même qui ont fait frauder les gens mpo bayoka Reddy Amisi ayomba ba ndimola e mama na Reddy alangwa makambo sango na mema nayebi te bakoyemba ntina sans que je salue grand tufi ya bwana bombuta bwana boko bwana mundu. Yebisanga susu, bakondima te ke vieux wana akiti mpe na seconde mpo ya kobeta na Londres, omoni mpe na salle bato baya te. Mais tout na moment moko boye, Héritier Wata aye mpe plein, tovandi moke mpo Ferre aye plein, tovandi mpe boye, Fally aye plein. Yango nalobi, so naza motima mbi na bato baosala succès, je peux jamais citer le nom que je cite. Je veux pas citer le nom de la personne oyo ekitaki, parce que Kofi asala succès, mais succès na ye ezocontinue par rapport ya baœuvre na ye. Yango nalingi tozala na mwa respect moko boye. Ngai nakozala ntima mbi te. Tous les artistes, qu'ils étaient professionnels, s'ils avaient une mauvaise foi na baninga na baleki, lelo babetaka musique te. Mais Suzuki, ça fait longtemps, tous les vendredis depuis 2017, je joue chez Jonga le Biget, aza kuna Kini awa. Eza nganda. Nalobi eya nganda te, eza salle ya monene, batekaka oyo motu so ana ko besoin. Chez Jonga na emplacement yango ezala combien de place? Ezalaka presque pas moins de 300 personnes. Soki koleki 300, ekozala ba 310 soki bato batelemi. Mais vous êtes encouragé quand même, chaque semaine bozobeta, yo na ndeko na yo mpe Emelia abetaka mpe kuna. Donc c'est une bonne chose. Mais question moko ndenge natuna yo 600 par rapport ndenge obi oye na eloko oyo, album bimisaka venema, grandement yango eza ndeni mpo ti lelo oyela biso? Peut-être oye na baconcert okosala awa to kuna, mpo eya likambo kotia nde date yango. Moni bango nyonso tu bazonga mpo batie badate. Na ye, normalement, je crois semaine prochaine, je dois aller le jeudi à Point Noir. Enfin, je descends à Brazza. Brazza, équipe eza ezwanga toke Point Noir. Je vais jouer à Point Noir chez le ministre André Honoré Mpaka, qui était l'ancien préfet de Point Noir. Et puis ça sera, je crois, le vendredi ou samedi. Vendredi, je joue chez André Honoré Mpaka. Et puis le samedi, je vais jouer chez le docteur Jean-Roger Banzouzi, qui a son pharmacie là en Croix du Sud. Ouais. Donc je suis venu juste pour ces rendez-vous. C'est pour cela, peut-être tu m'as pas vu na peut-être arena, je crois, le mois ndenge wana. Donc so moninga te, ezalaki peut-être mpo nayaki na préparé, nazala concentré. So otali voyage na nga, eza na kaka une semaine par rapport ya arena na onga na ye lobi. Attends, Suzuki, olandaki bino sisa borepetaka na Kofi Olomide mpona hippodrome, c'était parmi, non? Oui. Orepetaki, mais malheureusement concert pas eu lieu. Mais na ING Arena, qu'est-ce qui fait que yo ozala te? Makambo oyebisanga, une semaine wana concert eleka, une semaine mpe déjà eleki, 2 semaines yango tokota, okoya kobeta concert na yo et puis oye okosala makambo na yo. J'ai joué le 5 chez Jonga, vendredi. Ça a tombé. Contrat no ya Jonga. Jonga, j'ai joué le 5. Il fallait que je parte chez Kofi pour aller accompagner mon groupe Quartier Latin. Et malheureusement, au même moment, nzoka na concert na osisa na okutana na envoyé au bureau ya Jean-Roger Banzouzi, qui est Brazzavillois, qui est docteur. Et puis il y avait aussi babengaka nini, deux agents oyo bautaki Braza, banda ozelanga mpona ministre que je dis là. que je vais jouer ce vendredi. Je commence d'abord chez le ministre Ondo, André Honoré Mpaka. Yebisanga na osala nini na minute wana, même soki ozwi nga Suzuki oremplace yango na Kofi, même yo moko mitie otala oprivilégie na desala na mosala na nga, parce que kuna na réseau ata mosusu cachet na nga, on va partager avec les artistes. Mais chez Kofi, je vais aller jouer, ye apesa biso, apesa monamo na oyo ya ye, mais ekoka na oyo ya nga moko te. Po ya nga moko so eza ata eza 1000, epa Kofi ekozala ata mosusu, ata mosusu moins que 1000. Merci. Awa na biso moko wana Kinshasa, na 2 semaines oyo osala wa, toza na concert, tokoyoka o te, toyoka ata babilenge ya kala wana? Na Kine, peut-être dommage boyoka te, mais je crois samedi, le demain on est samedi. Oui, demain le 20. Demain le 20, je vois, je vais jouer chez le président, c'est juste au camp Babylon, sur avenue Lubudi. Lubudi, je connais pas le numéro, mais juste 3 4e parcelle, juste na Macadam après Kassavou. Je appelle tous les gens qui aiment la voix de 4x4. Boya boyoka banzembo neti Stila Jamaïka, naleli yo lokola na bofania, nayebaki te pimboko oyelanga bolingo mamanga nawe. Boya boyoka nini banzembo neti bino benga papa na Roissy. Nga titre ya nzembo na nga wana ngono Aveugle du jour. Awa yo mpe ye Valentin Mbope, pesaka ta elaka na mokulukulu na koyara mawa mawa compassion. Eloko nini esalaki ogarde voix na yo ti lelo boye? Quand tu chantes, tozocomprendre, tosentir que non, moto azoyoka. Par contre, bandeko mosusu tokosala kumu te, mais secret no ezala nini? Baquestion ti lelo eza boye. Baquestion eza mpasi neti De Gaulle. Sotali De Gaulle bijou la kembo, so bandi otunanga baquestion mo ezalaka mpasi mpona répondre, mpe nakoka korépondre te. Mais lokola toza na miso ya bato na télévision, naluka mingi nayeba kosolola ndenge nini question wana nakorépondre. La voix, toyokaki vie moko ayembi ozangi mai solo likolo ya baniangala tata, ayembaki nzembo nanga na botami te. Papa Wendo. Wendo. Quand il a chanté la chanson là, moi j'étais pas né. C'était en 1997 quand même. Nalobi hein, Papa Wendo Koloso. Yo lobi na année, yo nalobi ntango ayembi nzembo yango. 1997. 97 te. C'est vrai. Oh. 97 année ba remix. Ok, ah, voilà. Mais banzembo wana mailo isa ye solo e ngai na yo kongo aloisa ye luisa eza 97. Wana nde wiwi. Quand il a chanté tout ça, yango na biso ozangi mai sala, eza lokola moto wayemba nzembo moko boye, ah, vocal moko wayemba na academia, vocal wana soki tolandi tokomona vie na biso na Brazzaville, ye moto ayemba yango, babengaka ye kombo nani, kombo nini oya. Ça veut dire musique ya sika ezalaka te, vie ya sika mpe ezalaka te, vie nyonso ya kala nde yango ekomaka sika. Yango nayebisi yo, biso oza bawendo ya lobi ya Congo. Yango nalobi, bango bakanisi bakogagner biso te, biso tokogagner bango. Nabi bango oti oloba parole, bango bakanisaki bakoleka basuzuki, nzoka koleka Suzuki ta mosusu owuti na nsima. Soki oleka Suzuki, je m'en disconviens pas, ewa voiture oleki na liboso, omona oleki mpe na 100 km, okende ba vitesse ya 170 km heure. Mais na faut pas nakomi na station Ma Campagne to nakomi na Oshwe, namoni voiture oyo ebaluki, ça veut dire quoi? Na double yo, moni voiture na mutu tovivaka vie moko. Mais moi je préfère na vivre kutu vie ya banyama ke ya bavoiture, parce que nyama soki motema mabe, toyuti koloba mpona bamusicien basala basuccès, eza lokola lion, omona lion olanda mboloko, lion olia même na nzoku, même mwa azo akoki mama na ekazwi mwana. Ozomona nga siko Suzuki na banyama, so banyama na baye banyama, nga nazala nga petit antilope. Yebisaka petit antilope, est ce que akendaka mpenza ake alie même mwana ya boti ye? Akimaka kaka, akimaka baléopard, akimaka batigre, akimi balion. So balie, balie ye. Soki omoni ntango eleki ebele après 35 ans na musique, Suzuki balie ye te, akepe te, ça veut dire Nzambe abombeli su 35 ans mosusu ya succès. Alors ntango na osala su succès na nzembo na ye osalakisa bino, je crois dans pas longtemps, soki boamu te ya malamu, botielanga yango. Mais soki botielanga yango te, nakopesa yango na télévision. Yango nayebisi bino, nga aza Wendo na Congo, parce que génération na promotion ezala eloko moko. Mais heure moko boye, place Wendo awuti, donc na Suzuki, ça n'a rien à voir. Place papa Josar Nyoka Longo awuti, ça n'a rien à voir avec Suzuki 4x4. Nga mpena naza eloko te par rapport ya bavie na otanga o balwambo bakenda balelo bavie bozi boziana, naza eloko te, zero. Yango monike balobake bato wana baleki nga, bato baleki nga, baleka na bango nga, me nga nabetaka miziki na nga mpo naleka te. Ok, sisa naki na question moko na pose yo. Étape nyonso oyo bobandi na Quartier Latin, oyo banda na bango baziki. Zideboule, Sam Chintu, Bamodogo. Tempête ezalaki nde Alaji. Alaji Makenga. Ti koluka génération, soit orchestre nini oyo sentir que si tu chantes avec ke obi ke donc na oyemba na baye oyo nga koyemba na bango, et puis ça donne une chose. Nakobanda d'abord promotion ya liboso ya Quartier Latin, parce que génération ezaka moko, ndaosanisa génération yango eza Koffi Olomide. Na promotion, moi j'étais dans le première promotion oyo baloba nazalaki na plaisir ntango nayemba na vie nanga moko boye, Aladj Makenga, qui était le chef d'orchestre du Quartier Latin, mwana Mbinza que je salue tout à l'heure là. Asala oyanga nzembo, nzembo ya mawa nayembeli, oyeba ndenge nazokemili. Tempête, hein? Motema mwanga epi foke mwenili, ata tempête tombonge ekolonga te kopikola yango na motema nange mili. Na solde motema na ngai se mpo na yo, nalingi yo lokola mwana alingaka mama na ye. Sala mwasi ne na mona paradis milie. Nasepelaka na vie na nga moko, tobanda kobenga ye le roi du Tchacho Junafa, qui vit jusqu'aujourd'hui, que je salue. Yaza prêtre na Matete, je salue ya Junafa. Nakutana na vie na nga moko ya ye moto apesanga micro, moto ya liboso ye bomona ye. Après, je crois na Zaiko, après bomoni ye mpe susu na Empire, so akenda Poto, akendaki Poto na Empire. Donc nauti okuta kuna mwasi na ye, ma Brigitte Ngindu, que je te salue. Je sais que tu as ta boutique na Bandal, na avenue Timasi. Donc nayebi na oyo ya lisusu na retour. Lui, il s'appelle Lodi Mukaba, babengaki Mese Bio. Ye vraiment le 27 oyo akobeta mpe, mais nazalaki prévu nabeta, et par rapport à programme ya Suzuki, nasengi excuse depuis hier. Nabi ya Lodi Mukaba, Suzuki naa na Kisasa, osala Kisasa. Bon, le 27 tosala nini? Ngabi ve remplace nga na motu. Nzoka akoremplace nga na motu te, mais akobenga motu mpo azala place wana mpo bakoka na nombre wana. On avait aussi un bon soliste, que son âme repose en paix, il s'appelait Yoto. Yoto aza mwana Lemba, c'est un meilleur soliste oyo nga nakuta na Quartier Latin, et c'est lui qui m'a ramené na bateau na kocite siko na nsima na deuxième promotion. Deuxième promotion, moi j'étais dans le premier. Deuxième promotion, avant tout esala ba pas de faux pas, bastyle ya Jamaïka, bagalerie mongo, baautomate, baspaghetti, batempête na nzembo na toyemba kwa tempête. Ça veut dire nga ntango totikali na deuxième promotion, na ye omonake ah, na première promotion ya do Akongo mpe aza le meilleur accompagnateur. Et il y avait aussi, nakutaki ya Fofo Vangu oyo asala mbonge monge lisaponge sakala Jésus de Londres, yoka yoka lisaponge ya Fofo le collégien, vie moto lolenge epese lelo kita lobi omata lelo baseka lobi bakumisa vie yango lolenge ni ekese. Oh Jésus de Londres, ayembelaki ne Jésus de Londres te. Jésus de Londres bayembelaki kaka mpo mbongo yanga ayembela Nzambe. Oh Yesu mwana Nzambe, po mwana na nga ya Nzambe, nakolaka na la vie ya libata mama bwaka towela ndambu ndambu po tokokisa mokuya ya mokolo. Oh Jésus ya Nzambe. Vraiment là, osala na eloko mosusu. Place oyokaka ntango tolongwe wana lokuta mabe, toye na deuxième promotion kaka na Quartier Latin, mpo toza na première, deuxième, troisième, quatrième. Bango bakanga génération mpo balongola basuzuki, balongola bato bazalaki déjà longola Belge, longola Belge na Congo akolongola jamais. Belge atonga bapale na ye na Kitambo, na Kamba Bilon. Okola bapale ya Kitambo mpenano mwana ngo tatunanga papa ko mobimba oyo likolo ti se biso mais na Poto eyalaka te, na Poto zala na se to oza likolo. Donc ça veut dire on est des riches. Atonga na Matete, atonga na bakampinzi, atonga na bayolo nord, Yolo sud. Yango tobengaka bandako ya Onel. Ozomona bandako ekontinue ntina Balemba, naza mpe na ndako na Elila. Donc tolukaka teke tolakisaka bato bandako. So nazo ndako, seke na architecte. So nalakisa yo, seke natongaka bandako bien. C'est pas vrai. So nalakisa yo, oh, ta jeep na ngai yango, seke na concessionnaire, natekaka bajeep to natekaka bavoiture. Suzuki ayaka na télévision mpo aloba vie na ye ya. Moi, je suis artiste. Toke na deuxième promotion. Quand Suzuki est resté et j'ai vu Yoto avant akende, que son âme repose en paix, po akufa na Belgique. Na apesi mes condoléances encore, mpo artiste akufaka te, nkombo etikalaka, image mpe etikalaka. Napesi famille ya Yoto ba mes condoléances encore, bazala na courage toujours. Nayebi ke bana bakoli, mama mpe aza bien. Toke na deuxième promotion, Suzuki ayomona Yoto amemeli ye le meilleur soliste du monde. Nabenga ye meilleur soliste du monde, il s'appelle Félix Tyson. Soki alongwaki Quartier Latin, lelo oyo abetaka epai ya Fally. Yebisanga différence nini eza entre Tyson awuti epa Kofi na Suzuki oyo bolobaka alingaka Fally te. Yebisanga na alinga ye te kwani? Non, peut-être ezala bapropos na yo. Yango nalobi, miziki na biso lelo tomemango na bacouloir moko boye ya bitumba, na place moko bitumba eza te. Balingi mpe bovérité te. Nga baneveu na nga neti badage Nsiku aza patron. Sikoyo na mito osali kaka boye, nga na kiti na Air France ya matine éthiopienne, mercredi akomi Paris. Ça veut dire quoi? Ça veut dire naza mpe na baneveu na nga bakumisaka bagaulois, misusu bakumisaka ba warrior. Ngai naza Suzukiete nde nayebi ke Suzukiete, so bayebi Suzukiete, bayebi, ah, wana bato bafana Suzuki. Mais topublier yango te, topubliaka te. Babiju la kembo, Franci Luzubu, bino bokoyeba eta mosusu na tonton. Tokozwa baya Kalisi Malulu, tokozwa bato ebele na kitambo, tokozwa badocteur Binga Papa, tozwa nanu patron mpe aza Sembo SK, Sembo Kabamba. Donc ntango ozwi Suzuki na deuxième promotion, omona bamodoga barambwa, omona bawili bula, ozomona nzela moko te. Napesi deuxième promotion, bato ozali na bango. Na deuxième promotion, nga natikali na Quartier Latin, mais namoni Wili Bula, namoni Modoga Barambwa, namoni basam Chintu, naza na Lebu Kabuya, naza baza ebele. Navandaki mpe na badéfunt Babiandonga Shokoro, navandi na bamirai Konde, badanseuse Barosette Kamono, na bachanteur. Soki nkombo ezangi, parce que eza ebele, timing ezalaka na émission, baoyo tu bayebi ke toza. Ntango Suzuki aza lisusu te na Quartier Latin, ekomi troisième génération et troisième promotion. Troisième promotion wana, namona bandeko nanga baya, namona basoleil Wanga, namona ba Gibson Butu Kondolo, namona exemple bafali Kupupa, namona banani lisusu abima, namona ba Jordan Kusa, Mamale, oh, fiston Mamale. Namona mpena banoko mpe bayemba mpe banzembo moko, omona mpe bayembi mpena. Donc moustiquaire, bayemba mpe ya moustiquaire. Bon, sikoyo na tous les trois générations, na tout génération nini oyo osantaki oyembi na baoyo na baoyo, mais oyo nde yango vraiment? Enfin, question eza pasi. Ah, ça va. Comme ça veut dire première nayembaki na bango, deuxième nayembi mpe na bango, troisième nde nayembaki na bango te. Na quatrième nayemba nde baminere, nakoyebi biso mpe ntango mosusu baminere okoleka, mais nalobi eleki te, parce que baminere toyemba na ba Zoebela. Zoebela na meilleur chanteur azalaka tranquille. Ye soki ozwi problème, nayoka mpe problème na TV te, ye mpe problème na TV te. Jeune frère na nga mo aza jeune boya kitoko, boga Déplique, nabi Déplique. Ça, c'est un jeune frère, bato bamonaki chez les mineurs. Sikoyo ekisaki na moment moko boye, vi asalaki neti exemple anégligeaka Pomba. Ntango anéglige Pomba, Pomba ebisinga vie ndenge nake boye na ya susu te, na regreta na kati na nga, mais mwana asala choix eza te mpo na atatane te. Ye pa aluka nzela bima, akokanga vie na ye te. Nzoka nini, après ka un mois, nayoki na album ayembi epa Wera na Maison Mère. Nayebisi yo wana lokuta mabe, naloba mabe pe te. Birambo afasha oli afashe ye moko, afashelanga. Nayebi te, nga memeli yo leki, leki mpe abandi barêve na Mont-Fleury, mpo ere otorepete na Mont-Fleury, Déplique le Pomba. Mais ekomi na heure moko, petit akei, vi amoni te. Na un mois amoni bango, petit wana oyemba nde omoni na Maison Mère. Vi afasha na vi ofashe nde na fasheli yo, yo il faut longwa tour, nalongwa tour poani. Mais petit wana ndeni ake, ngai vi otiki ye, yo ozokipe no bamona Mikelor, okipe no basuzuki, okipe bazoyebela bato toyaki na bango baso yango aso yango moni tokenda kobeta Zénith wana. Avant tobeta Zeni nde Deplick alongwe. Ça veut dire nayemba mpe na bagénération tout nayemba, ezali na difficulté au moins ya koloba ke nini bayemba danger. Sisi eza lokola oyebisa nga époque ya Mobutu, époque ya Mzee le père, époque ya Joseph, époque ya lelo oyo ya Béton. Nga abengaka ye le grand god des Rangers, que je salue, son excellence monsieur le président, monsieur le président Félix Tshisekedi, sans oublier sa couvercle, Maman Nyakeru. Yeah. Ok, merci. C'était l'assistant. Tokomi na biso koshite na émission kaka ndenge olobaki, tozwa ngonga mingi te mpo tokoyalobi kozwa yo na concert, tobaelema. Et avant okende, tokozongela yo mpona au revoir na biso ndenge ba au revoir Kinshasa, au revoir RDC. Liloba no suka na bafani na yo oyo balingaka Suzuki, oyo basepelaka na voix kitoko oyo neti biso babiti mwamba tozalaka tovanda oyo nayebisaka kasi biso ovanda na yo, pardon, atingelanga motu wana. Eza mo ya suka te, mpo mo ya suka eyalaka so olingi okende lelo, mpe ya suka eyalaka te, parce que toyebi te ta mosusu tomona na minuit su tokocontinue. On sait jamais. Ya suka epa nanga eyalaka te. Ya suka ezalaka soki natie motu nanga na mabele. Nakopesa liloba moko kaka. Liloba wana opesa wana ewuti na diaspora, ewuti na baartiste oyo babengaka baasage, ewuti mpe pa prêtre, papa na Gims, papa na Daju, qui s'appelle Juna Janana. Nakoloba ke non, Suzuki akoloba boye: tous les artistes congolais, kokende na TV te oloba makambo ya motu, loba makambo na yo. Mais bota bana na yo ata 12, 20, 30, 40. So boti bana te, charge oyo okóma nango, okama bana mpe baya te, omoni susu okufi. Napesi kaka conseil mpe nalobi oyo ngai nango posa. Moi, je vis aujourd'hui parce que j'ai fait grandir mes enfants. J'ai les enfants qui ont fait architecture aéronautique. J'ai fait les enfants qui ont fait littérature. Ah, vraiment, naboti mwana moko ya musicien, mais malheureusement, ma fille Rosie Airways, elle chante, mais j'ai vu ça il y a même pas une semaine. Malheureusement. Ouais. Ok, merci. Bambote ya suka epai ya nani? Nakopesa bambote ebele. D'abord na pesa d'abord mbote na nga na le ministre que je vais aller à Brazzaville dans pas longtemps, André Honoré Paka, et je salue ya Nico Mayembo en plein Paris, et napesi bambote na nga mingi na Elvis Luzubu qui est Toutankhamon, parce qu'en famille on a Toutankhamon. Moi, je suis le prophète ici, Mfumu Luzubu, Mfumu Nabao, ancêtre. Na saluer Raoul Kifoto. Nakopesa ba merci na nga mingi na Charles de Gaulle. Nga benga ye de Gaulle, mais bino obenga ye Charles de Gaulle. Donc place okokita, place nde bakoyamba yo, place okobima mpe place bakobimisa yo. Donc nakopesa merci na Bijou Lankembo qui est Mama. Notre femme. Nakopesa merci na nga na Papi Gomolo, je crois yamba liboso na tanga koma Papi Gomolo. Et je vais citer aussi, nakopesa ba merci mingi na Deoveda de tout ce qu'il fait, sans oublier Emani Mwanza. Et puis nakopesa bakombo mingi ya Cicéron Pazali. Cicéron. Ok, merci, c'était moi sur Non, le tout ce c'est qui est Cicéron. Petit Mamba Télévision. Joyeux anniversaire à toi, Igo Kaouli Kaouiz, mais pourquoi pas Mimi Kaoui, comme tard que jamais. Et joyeux anniversaire, Carmel Master, la maman des trois, et pourquoi pas à Peggy Dibinga Show. Mami Chopombolingi, ma copine, tous à la Zaraka, Ndenge Zaraka, yo, yebi, pourquoi pas, Blandini Bongongo, Balobi, De Gaulle, Toko Yaka, Ndenge Zaraka, tous à la Zaraka. Bye, à la Bye. prochaine. Bye bye. Monatie botelelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu.